Des hommes ont fait un savonnet, n'a sonné mon corps. Ma diaste TV est à la maman à fait, par toi, Andima. Christophe est son nom, Andima. Tati Hilenda, Andima. Angèle Loué, Andima. Ma diaste TV, j'ai la quête. Les grands collaborateurs, Christophe Songo, l'Arcadia Madia Star TV, l'évêque qui compte qui compte Mbouta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Ils sont venus s'auto s'abonner, la chaîne est ma croix, Madia Star TV. Et t'as les mamans d'affaires, pas ton bandima. Mandi Astor TV, Zamba dans le diable. Le ramadan, bamis, bapit, maba théâtre, s'abonner. Bonjour, bonsoir famille. Na pesi binombo te na kombo na Yesu. Tikete Nzamba lola salab susubo lamu na mukula lelo. Balabi tozali na chaîne na biso Mabi Astor TV. Emission na biso ya bako Angola. Tala ba bako Angola bande kolanga ezali ba Congolais bangolais biso nzu tozali mutu. Mo j'espère que na lobby eloko. Ba lobby ya bika zali muta liboso na kata Mabi Astor TV. Nga enlek na bino nga ya na bino nga koko na bino. Ba msu ba benga pe kola eloko, ba msu ba benga pe mama pasteur sans bible. Wa ibe kena na sabone na kata Mabi Astor TV tende kolanga oza you welcome na kata Mabi Astor TV. Babi na kata Mabi Astor TV tolobelaka nyonso sauf bakiti na mamesa. Babi na kata Mabi Astor TV ndeko nanga tozana assurance na biso Yannick assurance. Babi bandeko nanga tozana poto, il faut tozana ba assurance sa vie na ba assurance malam, il faut tozana na ngwezali très important ba ta otomi na ba poto. Yo dossier d'aba 5 ans na poto, oseli 3 ans na poto ndeko nanga eza malam mingi ya kozwa assurance maladie. Na siran sa vie ezabie makasi mingi pa mate ya kochaba na mutu pasite. Na sens babi Christopher Song ya ba Song, babi mobile moko ya bio na kata London. Babi ya yonde ya ngwana. Babi na kata Mabi Astor TV ndeko na ngai, to sala ba suki obozo mona oza peri kakoteka. Oyebe kase interese na oba ndeko na ngai, o kontateka tuja numero ya telefone ezana ndeko na ngai na kozanga te peri ki na minu na mboka nyonso tu bozali. Na sengu su merci ming balobi na Blanchard Mabanza balobi kolomi yake na kata London mutu alata ka pirati te ye karaba original. So te di garderobe ne karaba miyake na ba miyake. Sans oublier na pesi cheri wa yambo mbote mingi na mboka ya France ya yonde ya mwana. Na sengu site bandeko nanga ya kopesa mbote mingi da bandeko bazona nanga na moma o plesu zozali. Na pesi bino mbote mi, merci mi pa na soutien na bino. Nga pa na soutien na bino na kati ya Mabi Astor TV. Kaka ndeyo telo baka bandeko na ngai, soki ozali mutalibo so bandeko na ngai, ko zeng sa tendeko na ngai, like video, partage emission oyo, ekosa la biso bien malamu mingi. Babi na kata Mabi Astor TV bandeko na ngai, telo baka nyonso, telo baba realite a vi, oye be katana li solo ako pesa so ndeko na ngai, ko ezitete, contactez toujours biso na numéro de téléphone et zawana bande konanga to kozanga te yako yokayo po pesa biso masolo comme habitude. Merci beaucoup na bande konanga o bazalaka toujours na confiance nanga ko pesa nga masolo ko benganga ko courage kangai que la star est aussi ma merci beaucoup na encouragement na bino tikete nzamba lola asala biso bola mo bino nyonso tout. Yo la bande konanga banda ko partager. Partagez j'ai émission oyo et que ça la biso que ezali possible est-ce que ça malamu okute na mobali lelo car les mêmes jours pour bobimina e pambate na sala ki eloko moko na TikTok bande ko na ngai eloko wana batu mususu ba sepe nango ba mususu ba sepe nango te ezaka ka ba opinion ba batu note bakaka na réseaux sociaux mutu na mutu ayaka na makanisi na je moko okanga mutu ke non ndenge za wana puko lobi bo puko sali boy. Mais bande ko nanga masolo to beta la kata Mabi Astor TV ezala ka toujours ba réalité o ba bazo kuta nango bazo benga biso bazo pesa so ba masolo
Yabine de Konanga, oh, et bien que. O sepe à la star bande Konanga, pourquoi pour partager vidéo, oh, et rosa la biso bien ma kasi. Ce qui peut n'ingi, oh, interveni bande Konanga, oh, koko bien abiso pe na TikTok live, to solo la ba mama, to sunga ba jeune fille, to sunga bala na biso. Pas matin, biso ba misuso bande Konanga, tant to yaki na mandara ma bala bande Konanga, ba mama ba rol ba karake, non, moi na batela li bala, to sa mobali. To baki na biso ba réalité te. Nandere pe le lopen zama sungi biso toza pe na bambou kapoto awa. Mais eza la bala moussous bande konangay ba yebi te. Eza pe bala moussous bande ko moussous bande konangay ba koye konga ba rezo sosone to so la rabo. Mouna mouna ma yele ako zoya bien. Bonsoir ma belle, bonsoir ma belle. Yabi bande konangay to benga to solo la. Si je la biso ezali bo, eske ezali normal? Moi si, okoute la mobali lendi. Mobala bengi yo. Abi ke jedi bo ke nou fifa fifa na ye. Est-ce que ça normal? Est-ce que mon balouana aza sérieux? Bien aza sérieux te bande konanga numéro tele bozala ko ko bien na TikTok live to ko yo kabino to partager to yaka toujours pona ko partager. Bale biso bande konanga est-ce que mon balu oyo azo senga yo nzoto avant mariage? Oyebi ete beaucoup te na ye lelo. Kaka le même jour alibo sarane nzoto. Est-ce que ezali normal bien ezali normal te? Merci beaucoup ma chérie. Bande comme sou ba komi balobi ke ezali normal te. Bande comme sou ba komi abalobi ponangai ezali bien te. Kokuta na kaka na mobali kaka lelo bongo. Bosanga na enzoto ezali mabe. Merci beaucoup ma chérie. Babi ezali mabe mingi. Bande konanga toyoko ko développer li solo o bo comprendre nga toujours pas na accent. Pas matin accent nga e moko ezala ka mo keba keba. Bo comprendre nga toujours pas na accent nga e. Bande konanga yo okute na mobali lundi asengi onzoto jeudi. Ok, point d'interrogation. To close place wana. Siko yo zana, siko yo, mardi be mercredi, yo zui problème. Tango zo zwa problème bande konangay, oko benga mobali wana, garçon a linga ki yo. Kame mo rosenge edit, ya lingi yo, bo koute ke na mamo oboe, yo po zui problème. Me en attendant de ko mobali, ya zana projene ke len jedi bobi manaye ki mwasi na mobali bande konanga. Na koyamba bandi boute s'il vous plaît, na koyamba kaka ba kongole, po ba pesa ba opinion na bango, amveri sori bato bazo benganga, bekolo ba obenganga, pa mate na roswa na bino eloko mwotebo limbi sangaye. Yango bande konangaye, ba misusu balobi ke ezali normal. Ezali normal ya kokuta na mwasi le même jour ka le même jour pe osengi enjoto balobi ke ezala ngo normal po na bango. Bande ko mususu balobi ke ezali normal na sens nin ke soki yo olingi mwasi lelo lobi osengi enjoto babi ezali normal pa mbate balobi monda lelo balobi ezali na vitesse makasi. Mais etat ke batu, to bo ite mwa elele sa vitesse makasi. Etat ke batu, pe etat ke mwa si oyo, ozali na respect na nzoto na yo. Est-ce que ezali normal? Yakobi mana mwa si ozu mobali lelo, na 11h, comme ça na 12h, be mekredi anwa bimana e. Ezali normal, be ezali normal te. To ye karabande konanga po na ko partaje, po na ko sunga ba jeune fille o baza na karakter te. Na mwa mukyo toza na ngo to yebi to sunga kabana na biso na ba rezo soso. Olie ke to lo baka mingi babuzo ba. J'espère que na olo be loko plas wana. Voilà. Ndeko mwase siko yoye ba kute na mobali lendi. Ba mobali wana tse randevu ke ba kuta na ye jedi. Jedi ba ndeko na ngay ndeko mwase ndenga explika abi lasta. Mo, papa na ngay akufi. Mardi. Siko yo, garçon a linga ki nganga pe nazala ki nanga célibataire nazo luka libala. Eta ke garçon a lingi ngai, ngai pe na lingi pe garçon to solo ni na ye.
ton ba solo bande konangai ba kedeki na restaurant ba turc ba meli moi café na moi ti ba sali rendez-vous ba bi ke to kuta na baba kuta na jeudi mende ko mobali bande konangai eloka ko kamwa de ko mosi aka mwa lobi kaka place ba ki na restaurant nde ko mobali ki sonité a bi se ke oh chéri j'ai dit to kuta to kuta na restaurant to kuta na hôtel. Tant qu'on soit en hôtel, il faut bon, ma bien pas maté, on a autour fefa fefa fefa. Non, on a pas ma corde. Voilà. Moi, c'est si koyo, afin de faire calme, mais la kacha moté, ma ya moi si bande konangai, moi si azale quand même décourage. Bi, ah, on a zo lukalibala, comment na yo kouta la sous na mobali oyo, azo se nga nzoto, to lingay na ye lendi, yazo bake, azo prepare nga déjà moralike, on denge zawana, j'ai dit to bimanaye moi si na mobali. Moi si pe bande kolanga akwela ka problème ta sanini, akweli problème na famille naye. Papa naye akufi. Tellement que moi so la bande kolanga azali mona liboso na famille na bango. Et c'est nga ke ye ya moi si il faut abimisa moi ebele. Et tant que ya liboso il faut contribuer ebele. Poke bakuna papa la bango na mboka ya Angola. La ndeko mo sa ebisi nga la star na waka ki sonite na ebisi ndeko mobali na bengi nga bindenge zawana mama nanga e papa nanga akufi na mboka ya Angola. Yango moni na ye ko senga yo soko osunga kaka na $1,000 ya pamba. Ndeko mobali soko ba ndeko na ngai. Tangu ndeko mwasi abengi ndeko mobali, a explique ye. Abidenge zawana nazaka na bezoka ya $1,000 pamba, soki mwoye zali okoyuko sunga ngai pote, mpapa na ngai akufi na Angola, nazala bezo ya ede kouta epana yo. Mbalamo ba ndeko na ngai, ba se komprena kite nan ndeko mobali, ndeko mobali ebisi, a komanga na yo tolingai na okara lelo, kaka lelo kaka boye, odo se nganga $1,000 okuna papa na mboka ya Angola. Me eloko zali bizarre bandeko na ngai, ndeko mobali abosa nike, balige na mwasi lendi, ye asengi mwasi nzoto jedi. Problem peka denge kwe la kabati bandeko na ngai, ekweli ndeko na biso mwasi mardi, azalaki na mbongo te abengi mobali wa linga kie lendi. Abindenge zana papa na ngai kufi, yangomo na bengi yo to kende, ce qui m'a dit, c'est que je suis $1,000 pour contribuer na matanga ya papa. Ndeko mobali aki bongo a qualifié ndeko mwasi na ndenga ningaki alobi ki on yo ndenga nini bongana yo to lingani kaka lelo kaka lelo kaka ngana to yebana nzoto bande konanga ton mobali na ABC mwasi ke o ngana ka to yebani kaka lelo koma sikoyo yo senga ngai $1,000 ke po kunda mama la bino. O kunda papa la bino pardon. Ndeko mwasi pa lbi, oh, yezepe ndenge moko ndenge yo senga inga nzoto, je di, nga na kufeli problem, le mardi. Kona zo oblige pe yako senga yombongo na koyo ka osoni te pombate, yo yoka inga soni, te gano tolingani lendi, na mnu te msena ke, je di, to bimono mwasi na mobali. Yo nga pe papa la pe kwa kufi na Angola, yo pe kontribuye, pesa nga kaka $1,000 apamba. Mobala yo kibongo afingi mwase. Yabisi mwase ke aza lo koso. Mwase wana aza mwe seriez. Bande konanga. Mobala wana abotine ka akuraji. Yabisi mwase wana ke aza mwe seriez. Me ya abosa nite ke. Tan uya senga ki mwase wana nzoto. Baso ye na ye lendi. Asengi ye nzoto. Jedi. Balingene lendi asengi ye to jedi. Yesko mobali ayoka ki kilu wana teya. Yaro senga mwase nzoto. Kyo lingi mwasi lendi, odole sa mwasi ke nenge zawana, na lingi yonga nyo tebi mano e jedi. Kyo ta mwasa sengi mbongo, papa banga kufi na Angola, ekomi ke o, nenge zawana, mwasi wana, azalo koso. Bande konanga ya omu toyo kusulu, la kacha mabi ya Star TV. So kwa huko benga bande konanga, opesa ide na yo, ozalipe wana you welcome na kacha shena so mabi ya Star TV, ya kopartaje, ya koloba. Soko za mobali obengi, soko za pe mwasi obengi, eske ezali normal? Bo kutena mwasi kaka lelo, kaka le meme jupe kaka leo bo buki pondu. Bande kwa msusu bakomi ana message na zo mwona awa, msusu abike la star ezali normal.
qui ne comment on a vitesse ma casse bande konanga ezali normalité ce qui dans le but ezali normalité ezali normalité dans le sens que bande konanga omoni vina biso bande konanga toni ngate ya kosaka na na vina biso en plus mon balo aza sérieux ba tonto bozo kanga la nganga bino mingi ba tonto boza sérieux. Est-ce que ce qui m'a dit que moi, aujourd'hui, nous commençons à cobala, au côté de moi, si lundi, yo jeudi, est-ce que c'est possible jeudi, mais la moi, si wana, et que moi, c'est le mobile, oui, bon, il y a lundi. Est-ce que, au Rosala Bobang, il y a que, ah, n'est-ce pas, la lingi, la jeune fille au lundi, comment gagne ce que yo, nabimanae, jeudi. Ça serait, bande konangai, à kobanga. En plus, on va la moisson à teke, à l'ingi moisson lundi, jeudi, ma keno fefanae. En plus, on va pe, moisson son luka, aza aza a moisson vino bofone li balan de kobal oko banga. Oko banga. J'ai très très attention, dans le sens ni nike, maman passe sans Bible à e kolobe loko, comme habitine na mesela koloba. Surtout, ba fi na biso na mboka ya Congo, bana na biso na mboka ya Congo, ba jeune fi oyo, Baniko wele la vie. Okomo na tonto moko boy aye na Kinshasa wana alati cravate. Omo na tonto na ye alingi yo. Tant tonto na lingi yo bande konanga yo po lingi pa mate ozala besoin libala n'est-ce pas? Se peza pe yo na place na nga ke na za célibataire ke mobala lingi nga na luka libala na kolingana na lingana yo ka mobala zolo banini. Ezala ngo normal. Wana ezala ngo mabete. Siko bande konangai, bande kobasi, toke baka. Dans le sens nini ke, yo monani okute na mobala wuti poto, oza tellement soife mingi kaka ke nongai penenge zawana ifena ya poto. Yaya, eloka mwone na loba, mwone na poto, oui, kishata pe side zali, mwone nibiso na poto ama la deze bele kole kakishasa wana. Pamba tele bakini deja ke soki bakangi mutu azana sida. Tamsu mutakosala. Te bande konangai yo mwona ke mobala wuti poto alingingai. Oui aza selibatera ebi so kene ezana boyena mwasi nanga tout ça. Yo po ebike oui eza vre nenga zawana aboyena mwasi ne. Bande konangai oui. To embe appel awa. Allo bonsoir ma chérie. Bien, moi la maman, bonne kuna. Il faut faire ça va. La zone a vraiment émission là, vraiment émission mon kitoko, si j'ai que kitoko. Na meki na mata, mais là on peut gâter, na évitez pour la abonné, mon kia ou bien comme, ma bon la gana 800 abonnés. Na évitez ton souya, moi les autres boya. Ok. Vraiment la on a la si j'ai na open. Sur la bonne sanité, ça y est, qu'il y a beaucoup de la mobile, il est là. Asengyo bo bimana ebe da lelo. Lundi, mobala ngwa asengyo nzoto bo bimana ye jeudi. Et tant que yo, est-ce ça normal, est-ce ça possible? Est-ce vraiment normal ata neti pona nga, na lo bia pona nga. Pona nga deja sur mobile, to kuta na kama lundi. Mardi, yo sengyo nzoto na mwa mo za aventure. Pona le kama ya lundi na jeudi. Et ça, on a un peu de temps à faire des choses. Il faut que tu aies un peu de temps à faire des choses. Il faut que tu aies un peu de temps à faire des choses. Il faut que tu aies un peu de temps à faire des choses. Il faut que tu aies un peu de temps à faire des choses. Il faut que tu aies un peu de temps à faire des choses. Il faut que tu aies un peu de temps à faire des choses. Il faut que tu aies un peu de temps à faire des choses. Il faut que Oza vraiment aventuré. Donc, on y est à quoi il y a un autre rapport qui est. Pour mon bain, on va mal l'union à l'égard solo jamais. On se dit, attends, on s'en un mois. On a Voilà. Il faut faire aussi dans la patience. On dit dans tout, il s'en va tout, il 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 va t
Voilà. Oui, voilà, ça va bien avant de jouer. Ce qui concerne nous, ce qui concerne nos personnes, nos filles, nos salariés, nos amis, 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 merci beaucoup, Mme Nanga. Merci beaucoup pour la contribution. Nayo. Merci, maman. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Ok, merci. Bande de Konanga Boyoki, de Konabisom Boyo, Alobike, Eza normalité. Mobalo a lingu a za sérieux. J'aimais qu'on s'en a un zoto car les mêmes jouent bimana et non. Mobalo moussou bande de Konanga Bachin Fibozo Talanga, mi bem souba tantaka. Mais tellement que kibolelo ba jeune fille besoin a soif ya brésilien boy pas brésilien bande kolanga ezana 250 livres ba jeune fille lelo bazana soif ya kibolelo olingota brésilien bien olingoza na saka bien obose kozo sala terre revenu za mukie tant mobala zo linga yo mona ke ozono na facilité ya okeno ko panza makolo na yo fungoli makolo no fungoli mujinga kaka boy. Ba fibo keba. Ba maladi ezali ebele. So na so ba maladi ezali ebele, ezali ebele. Yo komona muta poto aye ki chasa wana. Akiti na victoire. So pe na matongi, azo me na masanga. Abengi yo tantine, na sepeli na yo yato, yato me na masanga. Ba jeni fi. Na ina le belo replace ya. Il faut ko bota pe karatère. Il faut ko travaille à karatère. Mobali jeme ko yiko sakana oni kola masanga. Mobali jeme ko yiko sakana oni kola sepe a chama. Maso yi chamba. Maso pe ni bobenga. Bo kompone nga pa na aksa langa. Me komi ba fi na biso alelo bande kola nga ba na poto bado sakana bino. Omona ke mwa na poto foma a sakani na yo kakaboe. Likola masanga. Likola yasuki. Likola bode asombi a pu na ona olobate. Asombi a yeko na yo sakana yo. Sorry. Yo mwana mutalati veste, mutalati ser, kon a ena kin, a lingyo, non a za celibate, yo po ke yo mi pe sin zoto. Nini, mwa si oza na karizme te, oza na karakter te. Ifo to bo taka karakter kati na biso. Karakter bandeko nanga, ifo ko to bo taka karakter, mwa si fo za na karizme.
okute pe na mobali pa bengi ope mobali mo apota uchi awuchi poto ahena gishasa na bengi otachine ngezana na sepe na obo na boy boko yoko fana mesa so za mo simo pese ko mela masanga bande ko nanga sele pe sembla luko créer mon caractère mo boy ba fie le lo caractère exact ba fie ki chasa caractère exact nali ba fie no sa toute la plupart ba fie a ki na plupart bosa na caractère te mobali soka bengi yo quand même mobala lingyo memo na matonga memo soki pe na na ba kote ba tumba ba tamson wana avant ici yo a kontre ki a o mela ranine ndeko na ngaiso o mela masanga bota caractère wana zalpe zalepe na charisme yebse no tonton na omela na nga koko na omela na nga mai o ko perdre lo comme côté ezaka ke ozo bota caractère kati na yo ozo sala caractère mo kati na nzoto na yo. Mais ma fille a le caractère dans bosa na ngote. Au moment la kokute mobali mo apota kiti a kiti ki na ye wana bande ko nanga azad na malade no yo roye bate. Pa mate mobali o pe azala malade tende ko nanga sa lingi mo si lendi eze na ebite vitesse mboka oyo ndenge zo kende. A ke no fe fo jeudi na ebite. A kobanga. Mais yo mona garso mo ba bien a wuti pota ye ala ti mo jini na ye mo se kone lie libumu. Aye wana siko yo, a bengi yo, bofa yine na matongyo be na victoire, a tuno melaka nini. Yo rope mwa, so sanga karizme. Mwa so sa tena bizalelite. Ona melaka Tiborkin. Tiborkin rope yine ko mwa si. Olo melata Tiborkin, mako mela Tiborkin mwa kote. Omo na keba, ozo mela 5 nini, Tiborkin yana mine no anana mesa, ne parize, bien londone a kitolo likola, meso so mela. Yose mwana wakye lukumu, no! No ba yaya, eza lukumu te mwase fonda na karater. Mwabal pe kome ngsepe na bar. Ozo oblige kome na likol, te soza wome na likol, souke zel premier fwa na yo. No, fonda na karizme. Fobo ta karater kati na yo, olbi ke nyo na wome la may. Oko pedre vte. Me pouke ba fia lelo mwana ke mwabal a bengi so na, bokute na mwabal lelo, mwabal wana a bengi so na bar. On remet la nid, on remet la Tiborkin, on remet la champagne. On dirait champagne dans un coutu que mon angoy osso mara champagne. On replace que zola la coutu. Tant nous sous éponge là taka. Et c'est même pas la mort à champagne. Champagne est d'achat pour les cas. Éponge là, on qui on est au pour sa macaya. Bon là là en ango. Mais au cas non, on remet la champagne. Tellement que zola caractère kati na yote. Au moment où on remet la champagne. Au moment où on met la champagne. Au moment où on met la champagne. Tant on met la champagne, bande konanga. Njote so njoto zana echofa kote sa nini echofe yo. Mwana mujinga ne echofe. Mande konanga. Mwani masanga alcool. Alcool epesa raposa njoto. Mwani base belebo melaka masanga. Mwana ke mwasa vane ni masanga. Vane alcool bana tongo tipo kwa. Masanga epesa kaposa njoto. Fuduru pa na zolo bango. Jespe na alo belo replace wana. Masanga bande konanga epesa raposa njoto. Yo mwana mwasi. Fosso zo mela masanga na muto kuta bengi so kutu na ba azol ba oh yango peto nde no mela masanga bo oh peto nde nyo sa peto za normal oui no ko azana e normal me ba fi a brule lo ba ki pakate bo za na caractère te il faut ko bota caractère kati na bino mo sa ko za te ke mo bala bengi so kaka lelo le même jour na restaurant bo ni ko le tout no ko belani non no mela champagne no mela vin un peu de champagne un peu de Tiborkin. Oh ben on mélange, mais la 50 mais de konanga nzoto na yo ko chauffer pour mater masanga et chauffer ka nzoto. J'espère na le belo ko place wana bonoba o lo bien lo comme abi a starti bo ko mawana masanga bande konanga et chauffer ka nzoto batu ba melanga masanga ming basanga basi mo balingi nzoto basi mi ba melanga masanga bande konanga basanga basi mo balingi mi bal so ba bela on beta on ba 4 coups ba 3 coups ba 5 coups ba 10 coups. Comment on va faire quand on vient te? Il fait mal chez les co, ma 4 coups, ma 5 coups. Tout ça à cause y a alcool. Moi c'est mes lacs masanga ming, te moi c'est faut un charisme, moi c'est faut mon ta caractère katina yo. Qui m'a pas l'habitude de mélanine, oui, yo m'a connu comme la Tiborkin, yo m'a connu comme la champagne. Mais la n'enga charisme, la n'enga qui ont créé moi caractère moi bande qu'on a bien non on met la maille. Tant on se met la main, on se contrôle, on se tourne à yo.
Ton ozo me la jume ande konan gamba ki ozane, ozo kontrole nzoto na yo ba fi. Mettons on meli alcool, on meli champagne, on meli whisky, on meli tirbokine. Nzoto na yo o kontrole angote. O fati ke nzoto na yo, e komi ko chauffe kati na yo. Mou jirane komo sa ka ou. E komi ko chauffe na se, na sa kalesa, komo yo ka moto. Nini, exe ya masanga. Nini, exe ya tirbokine, mou sa me la rate ou mou sa ou me la 5 tirbokine, yo mou ba peke, non. Nge sala nge lo moto mo so ko melo beti mutubo bo ko mani ata perique bande ko na bo so ba perique o tenga masanga sala nge lo mo rote meto ko melango o senti kat noke nzoto no chauffe tant de zoto chauffe bande ko langa mo balu o bo sala na ye o ali go le meme jour tant azo mona yo o senti deja ke mo mutude ko na bulu yeke o ka se ke non tantini non ozana. Na mone o lembi est-ce que moi zato ke na flat na vandaka na mli tolo ko cede pa mateni oza na control te pa mateni ni masanga deja zana e chauffeur deja nzoto mouji on est comme ça kabo kaso on peut na tata mona peut na termi na sima alcool les mêmes jours bazuyo pe les mêmes jours basani ni balalio nini di kola caractère. Combien ma jeune fille est belle, ma tombe ma victime. Et belle. Au moins, la que mon balu ou yazawana, aza kitoko. Ou ebi le temps de santé n'a été spirituellement la totine entre parenthèses. Physiquement, si koyo, est-ce que garçon wana, aza la sida, bi aza la sida te. Mais ma fille a kin boye bakate, mon balu ou ta poto kabino malaban piu un. Au fourre le moujing. Charisme ezate, caractère ezate. Caractère exact, il faut qu'on crée un caractère quand tu n'habites pas. Moi, ça crée un caractère. Et si quand nous sommes exact, qu'est-ce que nous sommes exact à remettre à l'école? Non! Dans le milieu, nous sommes bien sûr à remettre à l'école, mais nous sommes bien sûr à remettre à l'école. Nini, et ça n'a pas à contrôler, nous sommes contrôlés, nous sommes tous. Coach, coach, je vais vous dire ça, Nini. Vous avez compris ma code? Je vais vous dire ça. Moni o kasong kasong na yo mushingeza la mingi bilion na biso basi yo mona le baron mina ba code kuku do o mona ke moi si il faut bo ta caractère est ça possible est ça possible moi si faut na caractère na ba mille muso ko ko kenende ko ngai ba tunio ke o ko melanini ba fi a kid boyo kanga pa matema la des opanza bo biso na poto awa. Ton sang est bien. Nga le quoi que na sida na nga abande ko na osa traitement na nga calme peu posé. Non a traitement na nga calme peu posé ba kiss na ke nozo la ngai. Mais ba kiss za kuna pona osa kiss sida, il faut même moi possibilité. Mais na poto bande ko na nga nza ma sala biso grâce. Osa na sida bande ko na nga o traitement bien. Yo ngo moni ba tulele ba kuma pour frère que na kufa na nga na sida ke na kufa na cancer. Pour mater cancer, ce que Zuyo, au ou mais attends, sous un mois poids, mais sur aujourd'hui, si donc on va attendre 20 ans, sous ce qu'on respecte, bah qui se nous sommes là, au conseil on a oignon ça. Même lui, ma fille a qu'il brouille, bah t'es, au moins la carte garçon ma boutique chasse à Pota, il a mis ma garçon sur toute ma route à rapporter un accident, non, bon, comme à Kyo, la star à lui qui est, mi baisse ma route à ma route, bah on ne sait tout, bah on ne sait tout. Ba oh baby que bazala malade mi bazala bon moi ba kuta na fika les mêmes jours ka buka ka les mêmes jours spirituellement pe mon appel au banga te me fixer ma bande ko mona okena e pe ma kolongulu o lati même pas botim. Est-ce que la fille ozo boulite que comment jeune garçon oyo mo bala linga les mêmes jours asenga mu jingalanga en plus azala botimité auto que ka ma kolongulu tu trouves ça normal? Tu trouves ça normal? C'est pas normal. Ma jeune fille, tu ne sais qui bolé l'eau, non. Merci beaucoup, coach Langa Papa. On a bien allé là. On a bien encore fils. On a mis un balai dans TikTok. Yo, c'est la moi, on a mis un bosso, mon sousou. Tantôt, on a mis un rapport, ma pamba. Soit, on a mis un mamou, on a mis un rapport, ma pamba. Et puis, on a mis un balai, on a mis un bosso. On a mis un je t'aime beaucoup, papa. On se comprendra. Pour moi, on a mis un moutou, on a mis un zawana.
na milieu bon koko kene ba sengi yo koko melanini. Oui, obeta ka mo kopo na yo. Mais et tellement que au travailler caractère place là, on doit tu dans milieu. On dit un tonton dans un monde à vitesse trop. Tonton dans un monde pantalon là oh un casson ne za na. Ezo tellement ezo fan na li sousouté. Casson ne za dans action. Aux autres temps, la pantalon. Bande qu'on a ceux qui bagent, ils font bobine à mi balle, bouquet la barre. Bon temps, la garçon la pantalon la scène à bas. Quand sont été les maracas? Nini a mêlé déjà ma sanga. Azo le casse quoi? Si quand nini a kosuba. Pour mettre mon bal à zawa na. Et l'eau qu'on a eu bande qu'on a nga. Ceux qui tombent qui? Quand sont ceux qui tombent à mi? Et quand t'as raté l'ingam raté la sa pantalon. J'espère dans le bel quand maman passe sa bible. Et quand t'as raté la pantalon. De tele maraka mwa kasi onge tele mititan wa keno rosuba. Sima, evan di kal, ma kocho na pantalon. Soka sudi te rotele mate. Me biso basi, soki, oyo ki posa. Oko ko metrije mou jingana yo. Mou jingana yo gofana bien na kaleson, evan di bien na kaleson. Mwa yate papa la kasi onde makambo. Benga noko na ron kontribuye, benga kontribuye please. Ma papa bo benga kobo contribuye na emise. Emise ki toro boye. Hey! Me emise ba ote abine eglise. Te kaya pa ma biya star tifi ne moutabano ye. Sebe ma kama o fungo la bino mama ye. Bo so kopo na bande kolanga. Omoni ke ife go bota karater kati na yo. Oke ne sika mo ope boye. Ba ebi so go melanini mama bama mela mai. Proteje njoto na yo. Po ma te so ko meli me o meli ji. Oko sa na kontrol la body na yo. Aux autres dirigeants, ils sont en plus, ils sont dans les autres entourages. Et là, ils sont là, réaction nini, et tantôt, ils sont là. Au moins, ils sont là, ils sont là, ceux qui pensent qu'ils sont là, clair, sont là, ils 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 sont déjà au téléma. Nini, alcool, et chauffer déjà en zot. Quand ils sont là, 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 ils sont là. Ils sont là, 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 ils sont là. Aux hommes à l'école sans contrôle. Au coup de la moutre le même jour, on y va penser à moutouté tellement que charisme est zate, ma fille a quitté, ma fille n'est surtout qui chance à te. Non, ma fille, oh yo, bas à la charisme est te. Tellement que vous avez la caractère, te, n'a mieux tenu ça à Nini, au coup de Luca, au fond de ma colonne. Tant que vous ma colonne, de connaître spirituellement, au yébité. Physiquement, au yébité, mais il faut rebouler. Likola appartement te comment la ke mutumoko boye wana le même jour a proposé ndenga na foto l'appartement moi déjà 50 il y a 300 yo pe moi soko fungoli makolo o fungoli mujinga na simalango yo bite ke tantôt la za mal bande ko nanga la poto ba fi a kiboke ba soko mo ba la poto yo ko linga yo beta ku ko ko sese ba examen na avantage na yo pe avantage a papa wana ya mutuba okuta na mais la plupart to sala kate ezaka Fungo da amu jinga. Ola ti bot. Bot pe bande kunanga ekimaka, esotaka. Yo nan mwona teke mwbala lati yo bot. Si ma bot tonne tikolo na se amu jinga la. Nan mwona wote, toza la ba témoignage. Yango ko lata bot, eza assurance teke rozo malalite non. Kom se koko kima. Kason koza na puissance makas. Pia. Mwone tike na kata amu jinga na yo. Na mnitu ana. Soki sida, oza anini. Okozo malade a sida. Ba fi akin, faut bo travailler caractère na bino. Bo travailler caractère. Talan de commence a benginga, mo ba la lingé lundi, nini alinga la la e jeudi. Pa ma teni bazo ka ke ba fi akini, ka le so pété. Pour te ba fi no surtout akini baza ka le so pété. Mais ba fi o baza ka le so pété bande ko langai, il faut qu'on travailler caractère na bino, ça possible. Faut qu'on contrôle la kanzo to, il faut contrôler la body na yo. Oyebe ki nga so na meli masanga so na beti tibokini 4 5 nzoto na nge chofaka o senti ke mushinga na nge na mnitwa lande ko langai o sa nini o ba ke non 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 nga mo na yebi nzoto langa ndenge zawana na zo mela kaka mai bolinga rape besika mususu mobala ko benga yo ndeko mwasi ba fibo otala na Congo nga mama passe sa bible la star ko le lor na ko le lor na ko fon la bino misu bo kontrola nzoto na bino. Ok, na milieu moro boe, garçon moro apota bengi siyo, bande konanga. Oro melanin, oh, na o melamai. Oh, c'est ma mai, oh, melakaka water, yes, just water. Lia na yo, se go ro lia no se kombe ba bou la foufou male wa lia,
Mais à l'école, nde komwasi, okobi ma victime. Nga yabi nde komwasi moko a poto, azana poto awa. Aye poto lundi. Akute na garçon moko samedi, garçon na linge samedi. Kali so na obeta lundi, garçon na betiye. O mwana garçon na bimi na ye. Ton garçon na bimi nde konanga alatengi pe botite. Akeboye ndo komwasi de lo aza victime aza na sida. Yango pima ndo komibali, bo zala pe presete ke oh ndo komobali nangayi. Ilunga. Eza ko tulisa bande kote? Nao tulisa bangote ya to yede bande kobasi na so yede pe yo. Nanzimite kobali de, jene no bali te ndo konangayi ilunga. So kobali mwasi, o oh, ninga mwasi, o oh, ningi mwasi kaka lelo ndo konangayi. Oyebi se ke ngana ofto toko ofefa fefa le jedi andimi kobala etata mwa cité asana malade so na malade te elo omweza simana e na tulu sabango te yaya api na so yede bi ba noko na ngai ya YouTube ba noko na ngai TikTok bo s'abonner massivement la kata mabia star tv osa jamais des ma cela bo yo kanga toujours a kole loko mona ke mo so na lingé lelo. Comment les demain on a bimana et mon balo pas à sérieux au bal à moi soinate. Ba jeune fille à qui n'bo keba. M'bo kaisa à kobeba. Ba tante belé bazo kita kin basa la malade. Ni bazo soabino ni ni boza la charisme te nini bozo boza la caractère te. Faut qu'on développe un caractère. Moi si faut qu'on développe un caractère katina yo. Faut qu'on développe un kango. Ce qu'on développe, on te recommande qu'il cause ma yaya. Partout que tu vas subir la subir au cac. Partout que nous subir la subir au cac. Babi Christopher ma song. Mon la London, il colle l'oc. Mais de quoi là? Il faut ça très très attention. Ba fia King nous a tout et au bazar bizarre. Mon beau qui est malade des ali. Ba na pote béni bazola malade béni na kishasa. Ba victime binomo boye bi. Oza victime, oza la malade. Mi ba rapé rapé au linga bino bo sala rapé ba examen té okene ka mbala moko spirituel mo bangi té physiquement pou sabote rozo malade tel le tomé victime likola nini a ele ma brésilien a poto nini a ele ma polo na lachi ma polo na lachi on a somme ko mo dé livre na nga nuna ba ke polo na somme ko dé livre esa ki to quoi a ko ele polo ko nozo lenga e a ele nga ser corps a ele nga polo. Tu es un charisme qui est au pandi. Pandi Mujinga. Au fond, le Mujinga. Au sacanon, tu es un sacanini. Au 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 Mwende moza bozo sepe la, bozo sepe la na sex. Olingi mo bali lendi, le pomba la bimi na yo. Oui, bozo sepe la. Eza mala mingi ya osa la sex. Eza mala mingi. Ozo mwena mwene lengi. Pamba te yoza musika, mbali pata musika. Tan bozo kuta la moto wana, ozo sandike. Oh, foma na. Azo lendi, mardi azwi. Me ena tanda yozo fana ndora babochi na yo. Ya mwene zo woka mwene lengi makas. Me kota de suko nda kumoko. Moni moto oyoka ngo libana na kata ndoka libale ezalate nini okomolana na ngola mukana lango yango moni nzambe asale loko na ba minute muke meyo siko ni ngo minute mile nini o melongo ba tibo kino melongo ba vin ba champagne ba whisky pe me ona ba 4 ba 5 nini caractère ezalate faut ko bota caractère moi se fonda na charisme. Quelque soit la milieu au Kenya, dans milieu, monsieur, que au Kenya restaurant, moi, au carafoté, zate, ni nos petits caractères catinaio. Mais bah, faire qui n'y tient. Alors, malgré mon bal à porte au carabou, na terrasse carabou, snap carabou. Biso carabou, et bazou, te bazangui, yo quel loco. Place la place au carafoté, tu t'es mes caractères zate, au dos sopa. Place monsieur, comme la massacre, tu m'as de connaître, c'est un mail, as-tu insisté, c'est un mail. Pas mater alcool, trop d'alcool, échauffe kanzoto. Alcool mingi ya échauffe kanzoto. Au moins la musique on est comment chauffer.
na sa makole komo tchou karabo. Se na lobi ou na kose, pa weke la star ou kose. Mais na lobi a loko. Pe mate ma sang, e chefara nzoto, bodi nou mono komo ka, nzoto ne komi moto rakat. Po sa woke do rosala, nini omeli excès de whisky, excès de nini, de teboukin. Tant que je suis déjà ma canne, je suis déjà boué. Je sens que ma sœur a déjà bêti. Je sais que je suis flat, je suis opé. Mais tant que je suis en train de me faire, je suis abîmé. Après, je suis en train de me faire. Tant que je suis en train de me faire, je suis malade. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Mais je suis en train de me faire déjà 4 ans. Je suis en train de me faire caractère. Il faut créer un caractère katina, c'est très important. Sexe peut bande kunanga et si la katé. Et si la katé. Bo tout ba mon ba bala na ndanga ma bala. Ba sala sexe lundi té mardi té mercredi jeudi té vendredi samedi dimanche té ndéu yo salaka. Nono balité mais té moza na caractère té charisme té o fefaka lundi, o fefi mardi, o fefi mercredi, jeudi vendredi samedi dimanche. 7 days yo chofaka kak ba fefaka o kak. Nini, pas ma tombe la route à musique, moi ça route à musique, allez, beaucoup de nos cas, moi bien, vous faites fi. Mais c'est pour ça l'endroit où moi commence dans mon bal, et c'est impossible. N'espérance tout ça dans ma bal, 23 ans, libala en go, et c'est impossible. Que vous faites dans mon bal à bal, yo lundi, vous faites fi mardi, vous faites fi mercredi, vous faites fi jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Non, et ça l'a raté. Vous tout la basse sur ma bal, ma gêne. Bande on a chic tembe mose la kara a. Bande on a YouTube. Merci ming pour l'émission. Pas ma terre en abysse pour ça ni bo partager vidéo oyo. Et l'on en sert la binoka bande on a toujours touche pas dans le belon à katamabi à Star TV. Bon, on a beau temps à ma life, mon roi mon europe sa yo maïele. La star a fumolo déjà. Mobile sera lingio lundi. À ce moment de ton jeudi, à sa moins serré, colinga na ote. Et ça va bi que non, qui bolelo et qui parate, mama keba. Papa pe, fumona matoi, tata mwa sa bana yoko loba. Anpi mama passe sa bibla yoko loba. Soko lingi mwa si lendi. O se yon de to jedi. A fumoni mou jirene pe bo. Jedi yoko lalay, ko bala mwa so anate. Mouta ko sa ote. O makile an rane toutani, e moto ane toutani, yon moto sa rane. No. A chifo. Ko bala mwa so anate, la star alibi ko bala ete. J'espè nan lbe lok. Bo sabone massivement na chine mabia Star TV, bo sa jamais desi. Merci beaucoup tout mouna yon balasimo. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Il y a bicho ici quand vous voyez. Bon mona ba Star tout bon nga ka. Nga mona na za. Ba fan na ngai. Ba bon nga ba bon nga ya boui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Ya ngona ya bino i na ko ka sentiment. Nga se na ba ka lika mwe mon tu na penta penta. Eh balubi bon bo s'abonner bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Oya ku s'abonné ta ku raté. Pona nina ku raté. Ku raté po utala ba théâtre té, utala ba gagi té, utala ba émission té. Ya ngutu rubi bo s'abonné massivement na Mabi à Star TV. Songo bo shanyo kanjika bi ya na ringe ya. Pani ya kami ko pesa nga pasadi.